eza nango moke 5 milliards sikawa moitié ya budget ekozala englouti par ministère en 65 ya mboka mobimba risque ezala budget ya institution soki na présidence ya république soki otali mutu ya baconseiller okoyeba lisusu soki na primature otali mutu ya baconseiller okoyeba okei na sénat badéputé okei na assemblée provinciale ke budget wana eza budget ya population te eza budget ya bainstitution te wana lobi mpona kokosa bayebase bamonaka te eza biloko alobi mpona kosonga baoyo baza baministre 5 milliards avec bainstitution ebele bakomela mbongo wana nyonso yokanisi likambo ya population eza na kati wana kombo population nde batambolaka nango mais soki ekomi bakomi na bisika population kosalisa ye ekoma kombo ya bango moko kendo tala bango moko ndenge bakomi sikawa pour faire confiance gouvernement eza munene makasi eza na rien à faire na lutte ya kobongisa population pour budget au gouvernement ye moko kozwa fonctionnement ekozala koleka budget oyo population ko bénéficier hôpitaux Mbote na bino soto bozui libaku ya malamu kolanda biso partout bisika bozali na kati ya chaîne na bino ki na Info Vision oyo ememela bino toujours basango oyo nyo soto elekaka na kati ya ngumba ya République démocratique du Congo nde topesi mingi merci vraiment na l'unité centrale bienvenue Marco Chamberton pe topesi lisusu merci mingi na Karine Tiadia merci mingi na bino soto balandino soto ya ki Info Vision partout bisika bozali mais baite lelo tozala biso morote tozali na moko ya bakambi ya société civile na kombo ya Cordon Jonas Chombela nainde toko réfléchir ensemble na mai elekaki na élection ya Sankuru pe lisusu elekaki na Sénat pe lisusu na gouvernement oyo ezobi malobi bonjour Cordon. Bonjour. Bonisa. Santé za malamu te mboka za malamu te ndenge nini nakozala na santé malamu mboka ezali malamu te na ndenge nini mais yo mo soko tamboli na bala nyonso kuta bato bilonge kanga miti kolia pasi bana bazonga classe pasi kozwa kisi pasi na pasi mais tomoni mai elekaki élection elekaki kuna na Sankuru mais tomoni ex ministre ya média pardon Lambert Mende lokola ba député ba votaki ete asengaki na autorité morale ya FCC ay ba ko suspendre ba député nyonso tout oyo batiaki maboko te po ba respectaki accord te pona yo kotwa no lobini te abosani makambo etali démocratie ezalaka be bongo soki basepeli imere omoni imere ya baélecteur ezali ndenge moko na imere ya 10 jours soki député alinga vote yo imere na ya mokolo aneko kokonte alamuki mabe alongoli yo na mbalo tokokanisa ke ndeko Mende kolanda ndenge dossier yango ekendaki yali mwa pasi po yaleka po député na population balaki déjà na mutu donc eza démocratie na kanisi azali sportif azali mo tu politique asa sosoli ke eleko na ye eselekaki wana eza eleko ya ndeko wana lekaki na esika yango donc moya ya kosala ndenge mosusu ezali te eza démocratie eza teke makambo autorité morale ya suspendre pe autorité morale ya kovote te bato bakovote na badéputé bato bakobénéficie makambo de population asa apesaki mot d'ordre bovote songolo de mot d'ordre ba député ba respecter donc ça les kambo ya ko luka makambo pa autotue moralité pour ce que talpe na Sénat makambo bongo lekaki mais tout comme on a le 27 juillet à Kalaté to lekaki na ma ponami kopona président ya Sénat to mona ki ndeko la biso Alexis Tambo ya bimaki pona yo kotwana oki kolobani ezali malamu to ezali mabe ezali na mwa kokoso moke pamba te bato banda kolikia likambo mosusu ndeko ya leki Tambo Mwamba ezali lolenge dynamique ya imere ndenge na lobi ya Sénat banzi ke ndeko Alexis bon aleki ezalaki polele ezali leko na ye pe aleki mais pona biso ezali signal makasi eza kokinkete biso po yebi ye bwana azalaki ministre ya justice azalaki très extrémiste toyebi te sika soki ako changer mais mikolo ya koyebisa biso
Nabandi ete malobo vraiment et sali plaisir dans la biso Saint-Tiche Kala et sali sous plaisir na Yves Massani pourquoi pas dans le baliso et sali sous plaisir na Papi Banga Tchakete partout biska bozali mais lobi to mona ki bande ko la biso basangana ki pona koluka moyen ya kobimisa gouvernement na biso mais soki tozongi mo mokie na régime ya ex-président Joseph Kabila to mona ki bazalaki na 59 ministère pardon bazalaki na 59 ministère mais lelo to moni lobby o bango baponi bamoni fallait pas bimisa 65 ministères est-ce que ezali malamu to ezali mabe au moins peut-être ko causer ba problème na budget la biso ya mboka to et ko sala biso to kende liboso webi ke budget za nango moke 5 milliards sikawa budget moitié budget ko za languluti par ba ministère wana 65 wana bato 65 soko côté cabinet ya ministre ko za na 5 na ji conseiller minimum soko keina ba vice ministre minimum 5 so 15 personnes so calculer 65 fois 10 600 net 1000 personnes na gouvernement mobimba 1000 personnes na ba secrétaire na ba makambo za kuna kati budget ya mboka mobimba risque ezala budget ba institution soki na présidence ya république soko tali mutu ya ba conseiller oyeba lisusu soki na primature otali mutu ya ba conseiller oyeba oké na sénat ba député oké na assemblée provinciale oké na assemblée nationale tolo ba ke budget na za budget population za budget ba institution donc soko tali ndenge gouvernement ne kobima na budget ya mboka na kanisi place ya population zate bon eza budget ya bato babundi ya ba politicien baza komifuta bango na bango ezali inquiétude munene pona mboka na biso ke bakoka kobimisa gouvernement munene alolenge wana alors que mbongo ya mboka eza muke ndenge nini 5 milliards ko sunga biso na ba institution na ba mutusu na kanisi plus de la moitié ya budget ba institution de ba komela population akomela putulu. Mais ndeko la biso Jean-Marc alobaki ceux qui babimisi 65 ministères wana ezali pona kosunga population te wana lobi pona kokosa bayebaze bamona kate eza biloko lobi pona kosunga baoyi baza ba ministre mais alobaki ezali pardon cordo alobaki ezali pe lutte contre la corruption yango basali lisanga babimisa 65 ministères soki ezalaki bongo bakoka bakitisa loko ba matisi ezali po basunga mabango na bango ba politicien ezali ba récompense ba politicien baza ko mipesa ezali kambo ya population za wana te budget 5 milliards avec ba institution ebele ba komela mbongo na nyonso yo kanisi likambo ya population za na kati wana kombo population de batambola kanango mais soki komi ba komi na bisika population ko salisa ye koma kombo bango moko kendo tala bango moko ndenge ba komi sekao pour faire confiance que gouvernement des amounene makasi et ça n'a rien à faire na lutte ya ko bongisa population pour budget au gouvernement yemoko ko za fonctionnement et ko za koleka budget au population ko bénéficier hôpitaux bon ba ko ça na 5 milliards ba mbonse la bon ba ko ça na 5 milliards et ça 5 milliards ya population y compris ba institution na 4 mais soko tale bango ndenge ba mi pesa yangwana lokola le bisa ko salisa population tondi manana ye ba député, ba sénateur, ba député provinciaux, ba gouverneur, président de la République, ba ministre, ba bimisa salaire na bango toyeba. Salaire na bango e bima. Ba bimisango e bima polele to ba salaire pour to calculer to ba ke bijana to gouvernement na ko sunga population. Merci beaucoup babimisa salaire na bango pour total à toi parce que population dans la carte parce que connaissera toujours le peuple d'abord eza maloba oye papa tikela ki biso ya wana biso surtout doza kotamba nango mais makamyo okoloba na réunion elekaki lobi kuna na Lubumbashi pour la bande kuna biso la muka. Oui, que ngai na lobelaka mingi makambo ya ba fait privé te na kanisi ezali bande kwa lamuka baza kubunda ko mibongisa ko lenga l'avenir ya mouvement politique. Moi je suis de la société civile na lobela mingi makambo tali l'état mais makambo wana ezali privé
donc eza lolenge na bango komilengela ndenge nini mapona mikoya ndenge nini mikolo koya ba changer coordonnateur sika tozali kolanda ngo ezali ndenge démocratie sengi na mboka na biso ba opposition ba sangana ba kokosala ni maliele nini ba kokosala pe ba conquérir pouvoir si ça se fait démocratiquement to pesi bango moka kuswa tozali na commentaire spécial te kosala ndenge nini ba kokosangana kuna te ba sali ndenge démocratie za kosenga opposition faut ezala il faut sala pe musala nango yango basangani po ba yeba le stratégie ni ba ko en place pour ndenge nini ba jouer pe rôle na bango comme ba opposant pour jouer rôle na bango comme opposant mais tant to banda ki ne bande toka ki yo olobaki likambo ya bana classe mais soki to landi na mayetali président na biso Félix Tshisekedi alobaki ye aye wana pona bana batanga ofele mais lolenge nini su ba parents ba rolela lisu likambo yo etali classe mais bana classe oyebi ke yango wana yoki na zaki na kobanga tolobi ke enseignement fondamental ekozala gratuit mais malheureusement gouvernement ebimi moi munene ekuriske ngulutir mbongo nyonso mais peut-être secret kokozala mais enseignement vous allez gratuit soko tali sikao pour na kozongisa mwana na classe eza moi passe ngazaka na bana mimbale mais pour na zongisa bango na pe na zomela pema alors problème d'éducation ya mboka na biso pas seulement bazongaka ba école comme bisika basaka mombongo ba uniforme comme ko tonga mokona ba silisi ko tangisa ba comme pas couturier école comme ba couturière ba comme bazo tonga ba étiquette ba ketch ko pesa ba couleur et so pesa koko mingi ba mbonga mike ba frais de l'état ba frais boye on dirait l'état azalité on dirait mutoko sunga population azalité mais pour bangi na biso ngana tozela ya solo enseignement fondamental ezala gratuit mais wana za maloba obi na Congo maloba za kebele biso to koma ba toma donc ndenge biso ba toma to ntomona le kambango na gouvernement lokole kobima et puis misali kambwana ya bandeko yo bazali kuna bako kobimisa mayele malamu po bana batanga mais qualité pe ya bana ya enseignement na biso ekiti makasi corruption eza na kati dépravation de mœurs eza na kati makambo ebele oyo bantivalere okokosala mba école te eza na kati école comme sika ya ba spectacle oleza le sika formation ya avenir ya Congo oyo ezali bilenge et comme moi passe donc pona biso enseignement na mboka na biso des niveaux il faut kobongisa infrastructure mbongo encadrement ba enseignement pe lisusu koluka niveau eko kokomata po soko mwana sisi lelo azu diplôme d'état tsolola na ye oyeba ndenge nini soka azwaki diplôme to ezalaki biloko afike fioko mais côté musuto moni ezali lokwa likambo ya ba parents po ba parents mingi ba komika razolinga koto ya 100% au moins ba parents na bazali asphyxié na ba système de prise en charge salaire ya parents alite responsabilité ezali partagée bana ba komi na débordement koleka ba parents baza na rôle na bango pe faut pas jouer mais malheureusement ezali problème ya population et éducation mboka na biso eko kusungama. Voilà un peu ce que nous pensons pour na baboti bazali na pas la responsabilité mais l'état nde muto régula kamakam mais l'état tozana ye depuis 18 ans 32 ans c'est quand to bandi ba mandature mususu tozo tala ndenge l'état zoko kumbela bato pona ko rétablir pouvoir financier ya baboti pouvoir financier ya ba travailleurs pour bango pe ba ko zo assumer charge na bango et ça passe problème munene tozana ngo na mboko za l'état impunité za makasi ba détournement za makasi soko moni kaka politique comme isika wapi bato bakenda ko zo bomengo or ezaki sika bato ko kende po bazwa mayele po basalisa et comme esika bato kende po ba misalisa ole basalisa et comme moi passe. Merci beaucoup nabandi te to comme vraiment merci beaucoup nabandi te to comme vraiment la soka émission na biso malobani oki koloba na kene info vision ben to yebisi na bande ko bazolanda kene info vision ezali ele kumalamu ya tukuta na kaboye mais mboka na biso ezana ekike mingi esengele te peuple congolais otelema bisiko zali uko kukanisa lolenge nini to kokosala po ete tozwa démocratie soro tozwa
ponami ya solo nde omoni biso ba université civile toza kolanda siko ba réforme ya cour constitutionnelle réforme ya seni po ete makambo esalami na cour constitutionnelle mpona badepute ezalaki pasi makasi moyen kondima yango ezali te siku makambo ya seni ezali makambo ya pasi makasi ifo tosala ba réforme nde tosengi mokili mobimba bosigner pétition o toza nango po ete tokokosala ba réforme ya biloko ba institution oyo ekokotelema na mboka na biso wana ezali responsabilité ya yo moto ozolanda ya ngai mpe ya moko na moko soki tozeli ke basala biso na bapai bakosala biso te biso moko totelema po ete Kongo eza kolala topesi olongonya na ndenge oyambaki biso epai na yo atondi bino. Merci beaucoup. Nabanzete to comme vraiment na suka ya émission na biso nde wana topesi merci mingi na Alain Kiala, merci lisusu na Chris Kaswa et pourquoi pas la loba merci na Pati Matuzo la statue de la liberté, merci lisusu na Joe Lumeko, merci lisusu na balandine surtout oyo bolandi biso partout biska bozali nde wana na bosani Junior Kiala te, merci beaucoup na yo, merci lisusu na couple d'orteil. Pardon, couple d'orteil, Sai, Kuna na Cameroun. Merci beaucoup à vous. Tokutani Mbalasima, na numéro Moussous Bay. Merci beaucoup Nabandete, to comme vraiment la souka ya émission na biso de topesi merci mingina bienvenue Marco Chamberton l'unité centrale topesi susu merci mingina Karine Diadia merci lisusu na Alain Kiala wana tobo sanité Chris Kaswa Pati Matuzo la statue de la liberté merci lisusu na Jolie Meko merci na Réadon Ndombela Junior Ndala Karine Diadia Sandra Diadia couple docteur Alain Saï na Cameroun merci lisusu na Orsine Ndombela Crispin Kapuku depuis Chine et Pati Alomé merci lisusu na bino surtout balandi akini info tokutani Mbalasima na numéro Moussous Bay.